coucou Balandia Babou Capi télévision na pesi bino mbote partout bozali vraiment mbote na ngai yango wana na yeli susu liboso na bino vraiment mokilo makambo ezali esi la kate eza oyoye oyebeki oyoye oyeleki lelo nazo ya liboso na bino kobeta nde lisolo na bimaki lelo na mwana tukena na Brickman. Côté à Brickman, il fallait à côté de passer la première CO, il fallait qu'on a une côté comme école. Il faut comme ça, moi, on a 2-3 écoles, place au Simba, moi, on a qui de toquer côté là, école, oui, moi, à visiter école. Pour moi, on a passé, il faut nous à visiter école. Et moi, on a tout na moi, on a tongo, on a rendez-vous à 10h30. Tobimi comme naïba qui côté en côté, tobima qui moi 9h, toki vraiment makambo eza na mokili oyo. Soki ozomona mutu na mokili ko sekaete, ko critiquer nanu te tanki nanu yebi histoire na été. Toki na mwana retour tozongi. Tant to komi l'école na tikiye, tozaki na mwasi moko na mobali ne bafanda ki pembeni. Bango pe bakitika place tokitaki ba mati ba basali tu ngape na compagnie mona tina porte il faut yeba mwana koti après yepe ozongi na kenae na termina na tikie a koti na classe sonné tango bafungoli porte a koti ya pepinga ngape na zongi kozonga na kutani na bato wana ezaki nzoka ezaki couple to sali voyage molai parce que kolongwa place nga na za na kuna to salaki 49 minutes. Tout ça, 49 minutes aller, 49 minutes retour. Alors, on a retour, on a vu ça. Tout bandi, maman, on a dit qu'il y a tram. Biso peut côté la tram, tout ça. Ce que l'on observe, papa, on a dit qu'il y a bon, on dit que ma cape, on est une gagne. À tout ça, je sais pas. Ah, bande, ou bien de konaye, ou bien nini. Bande, ko. Mokilio, place, tout ça, kende. Nzela za mulai to yeba komi lengela na nzela na tozokende parce que eza pasi histoire ona yoki pa mama oyo na yoki nzoto malili bandeko bo fanda pardon bo partager histoire oyo pardon bo partager histoire oyo so bo partager et puis bo s'abonner na Congo. Bo s'abonner na Congo Lokumu lisusu te parce que bo mona kanga na Congo Lokumu na za lisusu kona te mais bo s'abonner na Babou Capi télévision. Babou Capi télévision de place na komi Congo Lokumu ba ibaki nga chaîne alors na za lisusu kona te ba ona ba ko collaborer na bango na Kinshasa ba détourner chaîne na ngai yango natikaki na bandi na nga mususu Babou Capi télévision vraiment vous s'abonner massivement si qu'on a zo banda histoire vraiment et salinga pasi na bité na ko tamiza ngote na beta ngo tankeza na no brit na yoki ngo lelo na beta ngo lelo vraiment vous partagez je vous en supplie vous partagez parce que peut-être famille ya mobali wana bako yoka histoire oyo peut-être bako retrouver mona na bango. Nazaki appareil nazaki district aller na jota appareil nanga nazo filmer mon cerveau mais par respect alors qui na sala ngote avec ko filmer ngai ko enregistrer voix nanga ite yoyo kaka problème nanga pourtant to koma ki to place ya ko tia tiketo le kam azaki na kadi aotaki ko suma biloko nae na papa wana avec na kadi na idée pour papa na oh Gabi, est-ce que je peux t'aider? Alors oui madame, aide-moi. Après abina oka ke ozoro bana mwana moko lingala mwana loba lingala nabite bana ba loba lingala te mais quand même na loba na bango ba yokaka ce qui lingala comme makasi ba yokaka te abi c'est bien yangai ba lobaka pona ba no mema bango pe na Kinshasa na bien c'est bien. Toki moko kende après na idée na kadi to kitia sincère prendre koti to koti nae ponga il fallait ça 2 arrêts
après na bimi na subi tram mususu na kende pa na ngai alobi mama ide ngai lisusu na gare du midi bato bazalaka ebele pona papa vraiment na force te na zwa train olena kende na tram et kozwanga temps ebele po kala mingi te bana bakobima na zonga na kisalela bango ta mwa eloko akolia et puis na abe pas de quoi to kende na idée na kadu na bengi na ah siko ozobima na muto sa malade oyo kozomba biloko ebele alobi te muto akotikala na ye azalaki te yango na ye parce que soki nakangeli eta na ndako na kokuta pandi ndako ariske pe akoya libanda ngai bi ah nde natuni na bi mama par curiosité na otuna na abotama boy akitisi mutu na se abandi kolela papi oh mama leli nini accident de salaki akomi boy quoi mama to fani na gare du midi wana on dirait to yebani na arrêt arrêter train il fallait azwa arrêter ya mibale ayiko zo ya misato atoke na tikie na tina arrêt to matia sincère na tikie et puis nga na zongi na zui yanga train na zongi abi mama omoni mobali oyo mama nanga aza mama zando atika maputa abando teka maputa oyiba mama na bando ke balome babando ke ba Nigeria ba nini mama nanga vraiment azaki moso moko makasi na mbongo ya maputa et pour arriver papa akufa avant papa akufa tozaki nae omona papa moko soki ake mission de service pour papa biso bando sala place ya bien soki papa ake mission de service mama azwaka mibali mususu tango kozwa mibali mususu bayaya babando bomba bando kofri papa me ngai na digeraka te parce que babando benganga fille ya papa tango papa ye une fois na ye koyibela papa secret na bi papa papa tala mama tango ozalaka awa te akotisaka mutu na ndako tala kombona boy mpona boy papa kambala moko wana na yisi papa bomba mbala moko akoka kishoke wana te abimi abandi kogangela mama papa na kanda wana akanga biloko akenda ti lelo toyebaka te place papa akenda mama yosaki nga yo oyo osalinga toza na se ya moi okona kofutisa yango nga kanisaki akofutisa nga na ndenge mosusu tosufaki na lipara papa mais comme maman azaki une femme forte abando teka en tout cas pas teke changement côté kolia ezalaki te mais ozomona absence ya papa na ndako ezalaki kaka toujours komanke biso après mama akomi koya bagarçon akomi koya mibali ya ndenge na ndenge mama ezalaki société de para papa ti lelo papa bimaki o wake musala na bilamba na ina nyonso etikala na ndako papa kande ya bimaki boti lelo bato mosusu to mona ki na Afrique du Sud ba mosusu to mona ki boy to yibite papa na biso azaka wapi nanga mngona ibela ki secret ata ye sangata sala ka signe de vie que mona nanga na za telle place exacte jour mosusu mama ye na mibale misatu ba jeune ka misatu ba ina ndako mama lambie nzoka na kati ba jeune wana mobali oyo asepelaki na nga nzoka mama pe na biso ando sepela naye sikoyo histoire oyo na kobeta ngo sikoyo na suka mpona conclusion sikoyo tokeki nano problème ya mobali alobi ke mama amemaki ba jeune misato na ndako ye asi apusani azwi diplôme azalaki na première graduat na université sikoyo ntango amemaki 3 mibali wana nzoka asepelaki na mobali moko tango asepeli na mobali moko wana nzoka mobali wana pe tango akuti na ndako akuti mama invité biso mais aza na jeune fille moko ya kitoko ye pe azwi nini asepeli du coup wana ayebisi mama alobi mwana no aza na fiancé alobi te azotanga abi bon naobokola ye alobi kala mama nazobokola ye mama alobi olingi obokola ye alobi naobokola ye vraiment nalingi te eke bayibanga ye namoni mama akangi elongi asali malamu kaka aza wana ti malamu soso mobali soki aye na nani alukaka kaka basoso ya basi yo garso akomkuya na ngai
akokoya kotala ngai amitié ye kokola bolingo pe ye kokola mobali ye kolinganga basa bazaki na mbongo mama siko ayebaki mbamuka isinga mwana nanga okolala pongi te mobali yeyo il faut obala na ye comme alingi yo il faut abala mobali alingaki nga naturellement mais mama amemaki yango na ndenge mosusu ntango mobali aye mama azwi kisi moko apesinga puseka moko moke abitiela ye na sani ntango azolia te ma mobali nanga alingaka mbisi ya mai okotia ide te babandokele toujours maluku abito bandokele ka maluku mikolo chaque weekend tobandokele maluku koliaka bambisi ya kokauka kosali bambisi ya mai wana batumbaka wana bandolia siko mama atuninga mobali na yo akoya mokolo nini ote ayisenga akoya samedi abi na otumba biloko mibale kogute mbisi te mbisi eza ya ye biloko nyonso na kolamba soki akoya na camarade soki akoya ni bolia biloko nyonso mais mbisi eza spécialement mpona ye epuis akopesa motu te kabi mpona oyokanga monoko parce que aza mwana moto mbongo tokolekisa eboye te ngana bima moningi osala nini abi yo izela kaka mama ye yambi biso mais après ye kosala bambisi ya mai maboki asala yango 4 paquet na moko mpenza akomi komba mobali na ngai ntango akomi alobi nayebi ntango mobali akomi tosololi tofandi abi papa natumbeli mbisi comme nayebi ke yokolo mbisi ya yo yango oyo bapapa ya bino yango apesi mpe bakamarade na ye bayaki 4 bango nyonso 4 apesi bango po ainvitaki bango apesi bango ka mbisi apres ntango basisi motu na motu okolia mbisi na ye basusu akotumba ezalaki asalaki bapose biloko kaka mike mike etalaka biloko ya mboka asali tolie tomeli mobali ka ntango asisi komela lui te mama kolia mbisi mama apesanga date ya kobala eleka 2 semaines te na 2 semaines opesanga date baninga bakiti maboko azobala osuration de biso abi mama pesanga eleka 2 semaines te mama lobi kobanga te nasubinga banoko na bango lobi bazoya tozosolola makambo yango comme mama azaki na mbongo bandeko na ye nyonso bazaki kaka kotosa ye eza bayala eza baleki banotosa ye aconvoke réunion d'urgence famille baye ntango famille baye bafandi basololi bamoko oncle ya mokolo asali nini facture asali facture basali makambo nyonso bandeko ya papa mpe baye basali nyonso bazwi bapesi mobali samedi elandi mobali abali mobali ye moko apesi mbongo afeti famille na bango epesi mbongo afeti na biso feti elekaki bien mobali abali nga mbala moko toumeli te ke ofiançai tosali une année obeni non esali kaka une faire à 3 mois mobali abali nga makambo nyonso azalaki na première graduat après aye kozwa mbala moko zemi kokota zemi ntango azwi zemi amalokoka lisusu kokende classe te akati babulu yeke oyo ya kabila 2003 banini ayesi mwasi na lui madame ya nazotinda o na poto okefanda kuna azalaki na zemi alobi comme zemi komi na a terme yo kende obota mwana na poto nga natikala kobundana na vie en 2003 mwasi ya ye te 2002 mwasi ya ye po mwana azokokisa 18 année oyo mwasi ya ye poto ntango aye poto mobali atikali kuna mama alambelaka kaka bafamille kaka ndenge mwana motobaki bien na mobali alobi eye kosala na 2017 ntango papa Kabila arataki po moto yango azalaki moto ba Kabila ntango papa Tshisekedi arataki epuis ye mpe ntango baye kosala gouvernement baye kosala nini place azalaki balongoli ye bafandisi nano zelazela ayesi papa na yebi papa na région de Mons nanga nakifanda na nga na poto
Tango aiko fana na poto esali 3 mois mama ko ngapena ko yi ngina ya poto bande ko na yo obona boy otango mbana nga sakina Kinshasa abando tintu ka bande ko na yi kana poto to tintu ka bande ko na biso nyo sto komina poto ka yana biso libuso ndi atikala abalaka et puis mobile nanga lukila ke musala ça bien na Kinshasa akonvie na poto te mais atinda ka mwasi ba vacances bazongi mais bana mususu batikala awa bazotanga. Mama lebih na lingina ya labi asa mama nanga alingia ya doti kakaka aya mobile sali makampe mama aye tango aye ofana na ndako tango aye ofana na ndako bo na tikaka bango na baleki nanga baleki baikola nanga 5 après koya tango bayaki wana bana balingi mama lisuste oya ya soki place moko na mama ngana kufana te Pulini mama eba ngona ba salu ba kana tikala kuna heba wa so comprendre te ni ba ini mama ya mo sa tele na kini province ne o ya mbali pa ki o na bi abosu bo yipe poto bosu mi kanda mutuna mutu sa ko vina en tout cas bandi maki mutuna mutu akia sali vina abi mama tikana ndako bandi kuna ngaba ka mama na banda kuna bangote ngana bi bazugu ya mama wa nyoko mi pona biso papa tuka biso mkia nyoko mi batiki ngana zaki na bolingwa mama na mwana njoka mkambuza kiminene na Kinshasa mobali nanga somba 5 parcelles na bakomini wa kitoko aye ko sumira mama nga banda na mlango na banda ndi place to bando fanda na mama po ton papa kenda ki makamu ba yeko bimisa biso na lupango wa papa bando wa papa ba récupérer lupango nde ye aye ko sumira biso na banda. Mama balofana na bandani donc mama yeba che locataire ya yana biso na lupango na ye akipaka ya biso te donc mama yebo fanda awa tout comme bien une année déjà on a fait déjà la bana 3 elle a écouté 4e temps ba continuer là tout ça qui bien après ba économie papa ya mbali ministre donc comme ministre a été mon année qui t'a tout ça en tout cas ba travail qui bino ngo ibika gouvernement Kabila okozala ka riche en tout cas mobile azaki na mbongo soki lelo na bina kina bana États-Unis vacances toke ndio bimboka nini totamboli na mobile na ngai te mama kaza sima mama linga soto hotel chambre biso ya yeboy mona ki di boko kuta mama na porte azoka nini to soloba uko yebisanga kama kumunyoso ndio na mobile bulobaka uko bombira nga sekele abi vraiment na subeta na ngapi na subeta solo ekosala na kosala nga 2 partout 3 pour comprendre ndeni ni mama oyo gaso oyo akomi ndenge wana mama yeko koma na ndako tutaki voyage à Indonésie mama untile ngine ke Togo na ke somba na ngamba maputa na defta ba mama kotona sina yebani na bango na bana kusala mbongo nga ya ba maputa kwa mdapitid abi na boyela kiete akei tango akei tufandi tango azongi na monaka mama yena musumo ya kokauka abi musunyo lambela abi musunyo mwana ngana zosalelo mubala kolingo koleka ndenge monde na sala kaka mo elokwana ndenge balaka na 3 mois oya kolingo ya koleka ngabi mama abi salaka ongana zoloba aina bulu babulu moko akangi yango akangi set tumapula mkem bola kati ya sacha kangi abi lambela mubali abi avulala kriyele mu comprena oya kola na chambre na ngai na ko yebiso ifoko sala mobali yake auta ki musala wana zongi na France nani na Belgique plutôt yeko nani auti musala pa bando sala pe awala na nani na musala kaya bakabila wana kaka na kuluba isika bando sala te mobali aye na ndako ayaki na retard par rapport à yaka koya na retard wana akriele mkombe loko bila basi muso mbali biatika na biloko wana vraiment mo siliki na kusikana pale akutina shamba kelala moi si alandiete moi si alanda mama nae nzoka kolana na mama nae ezaki mama nae a initié eloko kosala mobali nae mama asani apesi viande na kokaka ezaki kaniti steak abi bakata ngo kaniti steak abilata musunyo
pour nazaki na ba période pe la tam sino kanda ba période nyonso pe ba période okandela mobali no kanda kokini na chambre te ye pa bi mama pona nga bingandi na lobi monte mobali akumkulukilo ba makangu bona boy ngapte mali nga mobali na nga pe na tali mobali na za mobali ba buana wana na yeso bino mobali kitoko mbinga aza bien moi salbina kaka mobali na ngaliwa azui alati tango alati yango pendant 4 jours tango azolata kaka alongoli yango albi kosokola yango te nini te na ye moko kosola nzoto bando sokola te bano mipango saka na ga esili pendant 4 jours 4e jour aye alambi yango penza pied na mbika pe mobali na limbaka mbika tango aye afuka milimo mobali na mobali tango tumusala chéri bulimbisa ngai omoni ezaki bakanda na ba règle limbisa kanga kanda limbisa nga kotenir compte ya 4 jours na la chambre mama te pardon mobali nanga mobali pe alinga moi sina le problème ezate na limbisa na lambela ki ombika na yo mbika na bientôt on vient de somber paote vraiment totambola ki na nani na matonge na kutani na ngo vraiment etikaki kandambo maman na bien mususu ya semaine prochaine kitoko mbika nanga mtu aliate Eka papa wana basai sabana mboni soki mwasa la mbele loko omko isoto bolia biloko nangate papa bango pe ba profiter ka wana batike biloko na papa lie yango na to na midi et puis na pourquoi tango yoki nzala vie ma chérie tela ngaka na mo pilipili na lia nanga kambika nanga acheli bikisili papa lie papa kumi oyo kaka kizengi ya mama soki mwasi abinia mobile palpitation wapi mwasi bolingwana comme kotia siko mwasi mal à l'aise et comme kotia mal à l'aise maman osali nini kasi kiga lingi senga lo ba pesa 30,000 ngana ngana kina ngana kongo na kisa na kamunanga mama 30,000 ebele po epinisa kana konto pesa ka sana mbongo pato sana kabila na yebi bango pesa ka papa na mwaza na mbongo bona ba la mekika mobile la non problème est tu fais papa chèque après singa bozo mbongo ba mandozo ndam ba mbongo wana mama a eu 30,000 à son Kinshasa qui sont mal pas mususu kilumba na mibali ba jeune po awa bandozo bango te kuna ki profiter kali trop ça dit 2 mois yana bango bingani na ndako parce que azoyo kasoni moi si azomula buzoba mama mona na ya mobali ya bingani après ton bingani a benginga yo futira ngatike na zonga futira tike azongi bon ngape na bando profiter na ye po abando idengai na ko kengela bana so to bimi na yebi mama zawa na mama zolamba nzoko mama ndo détruire famille na ye sikoyo tango na retour à mama ayeli suna ba kusia mususu abi wana to salela kito bambumona ba kusia liboso alambaki abando sala neni suka a longoli musunyana na katika leso azu kusia premier jour ache alati lisusu deuxième mususu azu kusia mususu acheka asali mongo pendant 4 jours ba règle nae 3 jours etikali 3 mbume mususu etikalaki sikuwa comme kosa nini so alambi acheli papa alambi acheli papa po ekoka 7 jours le papa komaki kizengi nae tango otiki nzoka kenda koluka banganga nae lisusu alobi chérie na yelo siko kisi oyo mobala kokoma oyo lingi soko lobi akoma meme ye kaka akoma nkombe ye kaka me bolingo kozala fu akolinga yo yebi mama mobala ngo bolingo ngo ekomi kaka nakende koto azolandanga nazonga lisusu na bakisa albingane nazo yebisayo confiance mama na yo abi mama to suboti bana kaka abi te boya kokotisa siko na héritage ya papa na bango papa na bango ndinga sana mapango mbilo bana profita kate asana mapango asana mbongo umona papa wana petango cheli nani akufi omoni ulete ka mwana na ye yondo ko hérité bilo mwana yo kibala bino malokosa bilo kwa mokilo ekobomisa bato wana azu pochero na lisusu ache alobi il faut soigner il y a 7 personnes nie ya sika 7 personnes mama na kozwa wapi abi ozana bana
abi tosanini tokangi mai na wc tant tokangi mai ndako mobimba to bloqué mwana liboso alobi aki toilette à côté toilette maman il y a pas de l'eau je fais caca papa allez laisse tomber moi-même je vais mettre de l'eau alors va à l'école papa yaya liboso aki atoki ndambanye abombi afongoli mai po nyekiti a bloqué le sous mai jeune garçon n'est pas à côté il y a 15 ans oh maman quand même histoire bien bon kende kaka ngamo na kubwaka mai yaya sekendaki eleki pe aye koloba albi ngamo na kubwaka mai azia mwana mibale bo ya mikialbi boko takisu na wisete parce que mai zokota te bo sala kaka oya taza albi mama à mon âge na sumba na po non eko sala mate habite yoko ta toilette à côté toilette atoki sous mwanana eko misato azokaza basaka na système ko tshaka ngona mwa sache après nini ti akokisi ndako mobimba bakokisi seti na ya mobali na moko il faut azope na mobali mo azia bi mama o musala bi zwa ngale zo roba comme bazali na terrain libanda mobali pa bano fana na lupango na bango abi komona mobali azopesa moko lupango oyo kolinga koma après apléguer biloko nyonso epanao abi ntango bazotumba biloko ya mobali mbisi akokauka mbisi koluzana na préférence makasi te na vie bakodétruire oyo na yango azwi nye wana atumbi yango ensemble na misuni mais ezaka na kati ya basachet batumbi yango ensemble ayisi alobi zwa siko nye o pakola ngo likolo ya misuni pakola ya mbisi pakola ningisa aye kopesa mwa matiti mosusu moko boye aye kobwaka na kati po solanye yokana te epesi yango parfum kwa bien abipesa ye papa tongo oti musala azwi apesi ye bafandi alobi amonika papa sisi kolia afandi alali animbe moki alobi chéri na comprendre te nalali na loti ye funa pesala eloko kaka eloko ya malamu ngai namoni eloko ya malamu nasalela o nazokoma ndako oyo ekomaka ya yo ata soki naza te ata naza nazochange nkombo nazopesa yo mapango nyonso ya Kinshasa nyonso nazoloba batiango na nkombo na yo epa avoka na ngai par na nga epa papa nyonso nakoloba bapesa yo po ngai nalingi yo makasi alo na naposa koperdre yo te napesa héritage na nga bona ye koperdre nga nini sheri nga mpe nalingaka napesa yo boye tokomasude aye kobenga papa na ye papa moni par na nga papa na ye alobi oya malade okipesa pourquoi abi papa salela m'excuse abi papa sala oyo nga nayebisi yo zwa ba nani parti na nga komake mwasi na nga nde akoyeritaka yango epuis mapango na nga oyo natikelako babuka lupango zwa noter bokende bochange bakombo longola ya ngai botia ya mwasi botia na bana nga ata na nsuite ezali papa na yalobi nini biso atombokeli comme papa alingaka ye papa monaka azaka mpe mpe brutal papa azwi asali volonté ya mwana na ye ntango asilisi boye sikoyo sotunaka mwana na ye yo olingi mobali na akoma nini alobi akoma likaku omonika nde asalaki akoma likaku bolanda histoire suite après pongonga na ngai koki nalobaki histoire on a kobeta yango à 3 nani partie ou 4 ye kaka alobaki na mama na ye komisa mobali nanga makaku desko ebandela histoire oyo nga nabetaki ezaki ya introduction bo comprendre place nini mobali akomi nesi makaku mobali akomi likaku alobaka te asekaka kaka kaka nde makaku azalaka nyonso azopumba sikoyo nde place tokoyeba nde nini mobali akomi ya makaku akomi na vie wana tokolanda yango vraiment na kobeta yango lobi mais soki boyoki histoire vraiment bopartage parce que nazolobelaka yango kaka parce que mobali ti lelo ça fait 2 ans maman papa famille na ye bayebi place aza te nde nasengi bino bandeko na ngai bopartage histoire oyo mwasi kombo na ye Sophie mama na ye kombo na ye Anne-Marie me babengaki mama Anna mobali nakopesa kombo te parce que so napesi bokoyeba bango papa na ye mais bobetaka histoire bopartage histoire oyo ntango bato bakoyoka
na partager peut-être famille bakoyeba mwana na bango bisiki azali na kombo ya mwasi na ya mama na ye. En plus de cela bakima bateka lupango ya ezaki na Louise bateka na Louise te bateka lupango mosusu po mobali azali na 2 bateka ya Louise te Louise batia locataire bateka lupango moko ezaki na 1000 Bruxelles na 1000 Bruxelles na bateki après baki basombi siko na village tema tango mobali akomi makako de akimi na village ba flama ni camarade ya mobali ni ba cousine ne baza awa ni baleki ne baza na trace na été to bakena na horizon mususu oyo bakomona été neti ba matongi wana neti ba climaso bakena na mama na ye na brickman wana akendaki kosala eloko moko pona mobali ka ba soin et puis akimaki mbangu côté à Saint-Gilles wana il fallait récupérer eloko moko le plus vite possible osomona muto asoki so bomba mobali ne vraiment na kobeta l'histoire ngongo mekoki pour s'abonner na Babou Capi télévision vraiment beaucoup de suite histoire vraiment vous partager vous liker vraiment vous liker et que ça la paie bien so vous aimer vous commenter sur histoire eza histoire vrai na yebiete boyebi kaka kuta so makambo leki yo muto kobeta histoire d'émotion na bête histoire na bête yango mbango mpona na bête yango mbango na bête deuxième parce que azuluka conseil ya bato bo pese conseil a dénoncer maman na ye ou bien ça ne azon sambale pa ya famille benini mais wana to kosolula ngo na lobby tango na kobeta ka l'histoire pour maman na ya poser quelques questions olingi to komisa nini mala moko akomi bikako ndenge azali na pesi bino mbote na pesi mbana nga mbote na pesi bana nga tumbote vraiment bolanda Weston na pesi pe mbote bisika ozali na pesi famille nga mobimba mbote vraiment bolanda pour partager histoire vrai moi sur oyo tokutani na ye komona Sophie toyebani te tokutani na ye na nzela mama na ye kombo na ye Anne-Marie babenga ayebana na zandu mobimba mama Anna asali makambo ya minene vraiment bo partager histoire suite nango bokozwa tango bokozwa ngo vraiment bopisa conseil asala nini mais ngai naza na conseil onga na pesaki ye mais nakoloba nango na suka ya émission natiki bino napesi bino ba bisous pour s'abonner na Babou Capi télévision bokozwa ya minene bokozwa ya kitoko alo na yusubi